Salut la famille, c'est toujours Gilmas qui est là toujours pour vous servir, pour vous donner des analyses qui sont toujours à la une. Nazwaki ba message ya bandeko nanga na niveau ya Tunisie, mususu na Cameroun, mususu na Namibie wana ba pays en tout cas ebele baza ko tunanga comment ko s'intégrer awa, comment ko kota awa, comment ko kota ba dossier ya kokoma na mboka putu, surtout précisément awa na Canada. Eza pasi pona ko expliquer mutu ba détail yango ebele na ebite soki bon na comprendre soki mutu nyoso aza batu o baza ko tunanga mituna bofandi ba place o ba réseau ba réseau ya tolo baba internet eza ko travailler bien te wana bokozala na réseau na bino, mais soki vraiment bozana na place ya ba réseau réseau pena ou internet eza ko travailler bien, je ne pense pas que vous allez en difficulté à ko ya ko sa ya ko ya ko ya ko ya ko se renseigner pona ba formalité makamu nyoso pona ko ya awa na ba vidéo o déjà na lobaki ebele na loba trop pona koma kokoma qu'est-ce qu'il faut faire na sala ngo déjà mingi. Mais na vidéo na kochela bino numéro moko boya téléphone awa na site internet ya centre d'intégration ya ba immigrant africain e kambami bongo awa na Canada, précisément na Colombie-Britannique, na no un papa congolais au nom de Paul. Il est vraiment bon, il sait comment orienter batu a ebindenge nini comment ko sala po mutuaza makambu nae aya akoki pe kosalela yo a partir yawa. Donc na kochela bino numéro ya centre d'intégration des immigrants africains yesi kasala kana aba africain nyoso ezaka ba congolais te, il est congolais mais il travaille pour toutes les nations. So ba question nyoso oyo okozala nango posa soki okoki kotindele pe texto na WhatsApp soit obengi bosololi asololaka français, anglais, lingala, swahili, tout na asololaka ngo bien penza. Alors na point oya koloba konini ko koma ko s'intégrer awa, mingi questione kozala na mutu oyo deja aza awa nde bakolakisa ndenge nini ko s'intégrer na société sika oza. Mais soki oza nanu libanda na banda obanda kotuna nga so mutu ko s'intégrer ndenge nini, amweke na pesa yo experience na ngai soit nazala na mutu oyo akopesa yo experience na ye, parce que intégration eza ko dépendre pe na mentalité ya mutu. Eza na mutu oyo akoya auti Afrique aye awa, mais ako continue ko se comporter comme mutu oyo azaka kana Afrique. Ezana mutu ope ya koya akondima a changer a vivre neti a Rome comme a Rome, neti batu ya koto baza ko vivre. Donc mutu na mutu na façon ko s'intégrer. Pona nga par exemple intégration enaza koloba ko s'intégrer pona kokota na ba définition te ko s'intégrer ezanga par exemple na komi na mboka ya mindele. Je sais que nauti na Afrique, nauti na Congo, façon na ko se comporter na lingina se comporter comme batu ya awa, il faut na ye ko la système ya batu ya awa, il faut na ye ko la munoko ya batu ya awa, il faut pe na vivre lokola batu ya awa ya ngonde ko s'intégrer na ngai. Par exemple na yaki nazalaki mwana muke na kolo bateke na salaki bwena boy nazalaki sous les ordres de mes parents. Ti e na komi na age adulte na komi sika na intégration adulte nga moko na lingi na mi intégré na marque nanga para no par rapport à mes parents na salango na ndenge nanga sika na s'intégrer selon ngai, parce que na sina moni mboka sika na comprendre ndenge za kotambola. Ce que j'ai fait par exemple ngai e ko s'intégrer nanga na ne faki na ye ko la munoko ya awa, ata soki Canada za bilingue français anglais et sika na vandi mingi za anglais. La seule chose on a sala ki parce que nanda ku to sola kana biso français, il faut ki na longwa nanda ku e na kende ko fana na
un étranger oyo asolola kakaka anglais ala ki soudanais kutu moko bende to fanda ki na ye te soki muta Sierra Leone na wana na donc na silisi secondaire avana pona kota college directement na ndimbimaki na ngana ndako na ke kufana na muto oyo ayebi swahili te ayebi lingala te ayebi français te kaka anglais yesi ke toza kufana na to vivre na ye na bandi koyekola yepe na bakamara ne baza koya yanga baza ba kongole kaka a un moment donné na kati amitié ba kongole na konti kaka na système systématique pona yekola na munoko après ko comprendre munoko bien ne ko za deuxième stratégie na marque na ngas na étudier sika milliers oyo eli ezandenge nini etambola ka ndenge nini parce que e na yaki na zeka na maboko ba para na moepe na ye baba étudier a million ezate pona zolia na maboko ba para bamboko baza kopesa nga par semaine ya ba para kaka sika na komi nga moko majene na komi komi luka donc makamu yoso na kosala il faut na ba sika étudier na milliers mboka opona vivre na kasi kataki ngai nini ndefo na sala nini ndefo na sala te na yekoli pe makambu esika pe akukoya na koyaki na dakene ba mutnyoso akindeke na kena ke babati babwati esika okozwa pe ba connection mboka awa sika ko koyeba nenge system eza kotambola ifaki connection ba connection oyo ko uta wapi na kokende komi kanga na mutu lokola par exemple ba bokechute o connection ta musaye bite abota mikaka na ba kongole ayena mboka poto makamu yosi ki kongole ba komando eso ba odombo nga ifaki sika nazwa system nabi okay batu nini oyo baza baresire na mboko oyo soki okeko kanga mana mutu ya negatif vina yoko koma pe via negatif soki okanga mina batu oyo ba eshua vina yo pe ekozala ya echec eza donc eza eloko moko boy karma elaka eloko moko boy automatique soki okanga mina batu ya bien okozala pe bien balobaka dis-moi qui te fréquente je te dira ce que tu es yango wana sika ngana zui ba camarade na nga tu ifake nano ifa camarade na nga misfwa le kanga soki soit o le kanga ta na école na classe le kanga ka seta na mayele le kanga pe ta na mbongo ata so na makamusi to kozala ndenge moko mefona e ba ke mutu ale kinga na eloko boy o na koyeko la ndenge ya kukoma na niveau wana yango sika na bandi koyeko la etidi ya milier na bi milier a il faut qu'on s'intégrer. Il faut que kozala na ba connexion ba contact onande ezo pesa eroza ko ba mutu mutu na ko connecto place ya misala a connecto ozo yo kanenge batu za ko solola yo pe oza ko yekola ba solola ka se osololi boy okoma na pueblo soko sali boke na pueblo wana nyoso connexion après ona ne ko benda bula bi okay sika mutu ko sala après ko sala ba connexion soki batini nga na sala par exemple na ba manufacture est-ce que eloko nga na lingi so batini nga na kende kosala swati na ba entrepôt est-ce que loko nga na lingi sike fona la na kosala nini wana sika ko etide sika di milier ya marché sika marché nini nde na kokiko ko offrir na mboka oyo pona zala bien na ko tala na tali sika yoko pona swati okay class swati osali nini nga na pona ki class yo pero ko ya oko ekozala na shwa oyo kopona soto kopona noka manufacture ezana oyo kubaoba koloba otika bandeko na yo na Congo otika boye na boye fo okosala posa la boye ezana mutu mususu ayaki par exemple famille ayaki ye moko famille ezate me fo asala ezana bato ebele kutu bayaki na famille te bangonde baza ko réussir mingi parce que azat na kosia sinyoso ke bato baza kotalela ezana bato ebele toyebi na kotanga pe bakombo te azokende classe azotanga azokende classe na tongo na butu mobimba azosala tamu azokende classe butu mobimba na tongo azosala poko to ba classe ya butu ezalaka tiba 23e ndi ba classe sila kawa nyoso waneza selo ndenge yo olingi komeme la vie na yo soko olingi komema ngoka na ndenge ya entrepôt yo kaka olingi komeme lango okokipe kotange lango na ndenge okompe mutu ya manufacture me otangela yango soit entrepôt otangela yango ezana mutu ope atangela yango te azaka ka mutu oyo ba yako tondisa kaka ba nombre ya batu wana o ba batu ya ba aide wana yo kaka eza vi na yo soko lingi pe okoma vigile vi kaka na ezana bao batangela ka pe classe ya vigile ezala ka ba 10 semaines boy okomi no mutu ya ba sécurité ozosala musala ozomona ezana ndenge okomemela
Et okopona yo moko kopona étude ya milieu, étude ya marché et puis omisopi na stratégie, omisopi na boule na makambo ndenge okopesa. Eza na misala oyo na epa na biso toza kochola. Mais yango nde koto eza ko faire vivre bato ebele, bato bazana ba ndako, bato bazana ba mituka ya cher cher, ba fandisa bato ebele, ba fandisa makambo na ba misala ya ba menuisier oyo, ba misala ba plombier, ba misala ya mike mike ba électricien, wana eza misala epa na biso baza ko négliger, epa na biso il faut zala mutu ya bureau, il faut zala bato oyo ya ba DGDA, il faut bato ya ba finance kaka, ya ba banquier. Pendant que sika kotoyo bato wana bazwaka mbongo mke bazwaka penza mbongo te comparer na bato basalaka neti ba maçon ba o basala ba électricien ba plombier bango bazwaka mbongo ebele. Par exemple un plombier soki obengi olui par exemple douche na weza na problème okufuta e jamais par rapport à musala e ozobozwa kufuta par rapport à elle. Pe minimum ya R mingi mingi kote za 4 R d'état. So za kufuta mutu. Minimum ya R za 4 R d'état. Mutu loko la plombier, kaka kwa ko fixe par la toilette na yo, par R za $100. Pe minimum za 4 R. So kia sali ango da 30 minutes, wane za promete, o kufute minimum za 4 R d'état. Apre 4 R, seko bandi komata, seko bo za bukomi ko tia, chak 5 R komi 5 sa, 6 R, $600. Bango ba za ko zwa, bango ko mona tamo su dazen waza ko zwa pli be $15,000. Asa kozwango oyo sika baba mnani bao ba bankio to lulaka na Congo ba finasio to lulaka na Congo bazwaka yango te na ndenge ya logique sa koyiba bazwaka yango te okomona ba menuisier pe ndenge moko ba travaux ko to presque za presque ndenge moko soko bengi si menuisier asalelo par exemple sous-sol na abongiselo yango minimum nanu za ba 4 d'état tamusu. Et là, ça, c'est le bas de vie à Makambu. Ce qui a sili si Moussala, t'as moussé à 10 semaines à Zozo à $30,000, $40,000. Moussala à 10 semaines, $40,000. Voilà, menizier, ka kaba maso. Si ka, eza ko depan an, eloko nini yo o lingere oko makotoy. Oko, okipe ko yo ke eloko na lobi bobi. Ah, na oko mananga maso, na oko mananga plombier. Mais ce qui eza dona yote, oko banda ko bebi sabi loko. Yomoni, eza doke, eloko yo lingero komi kotonde okobiyeba nini ndio kosala nini ndio kosala te misala ya maboko surtout nde ba jeune kotoeza na mindele yango nde basala ka yango bomona ka balobaka classe sociale classe moyenne kotoyo ezala ka moto ezala ka bien ba jeune kotoyo baza ko se retrouver c'est parce que basi ba yekoli ke ba makambu nyoso oya eza esenga ebenga mi service eza très efficace très important na communauté. Et loko biso sika na Congo tozangi ba banquier baza déjà wana ba financier bazali et loko tozangi e pa na biso eza ba service ba plombier bazate ba menuisier qualifié bazate ba maçon bazate bango soki bazwami ba mécanicien ba misala wana nyoso soki ezwami mboka na biso kufanda parce que soki bango ba travailler ba ko booster économie na biso mais pour wanande ezangi na mboka na biso po évoluer. Alors na muto atuna kinga mituna kotoyo, muto atuna kinga pona ko s'intégrer pona kokoma kotoyo. Numéro na pesi na chile bino awa botuni ako expliquer bino ebele, peso bozana na posa ko ya kotoyo, yaza penza wana pona ko akadre pona ko diriger bino na facilité. Ezanga gilma so boza pe na mituna botuna ka toujours ba question na sekuna toujours ezalaka parce que c'est mieux qu'on pèse la cabine de formation. Boye baka makambu oyo bokuya kokutana nango soki bo bimi par exemple na Congo soki bo déménager na pays sika boza boke boke na pays mususu par exemple awa na Canada. Alors ezanga mtu na bino bo partager vidéo po batu mususu pe bayoka esa la pe kitoko kwa. On est dans le bon et à la prochaine.